Bandeko na ngai na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deline ko partager makambo oyo Nzambe atie na partager na bino makambo na monaki Nzambe a mona biso to partager lelo makambo ya bopital bandeko na nga na sala ba video ebele na loba po na makambo oyo ezoleka na bopital bandeko na nga eza makambo oyo eza réel oyo ezoleka lelo na temps oyo toza na bopital yango bandeko na ngai to bondela nanu bongo toke na oyo tokopartage lelo na kombo na bino misato ya bule tata mwana molimo santu ko na bomoi ko na bikamwa nzamba mpuntu lendo nzamba bakoko na biso ngai na bandeko nyonso tolanda video oyo topesi yo merci topambolio tokumiso mpona souffre de vie mpona nyonso po ete mabombami yo ozobombela biso tozolakisa biso yango wana tolobi kolokuma masanjolama netolama na o papa napesi video oyo na maboko na o papa zala na nga zala na ndeko nyonso akolanda video o papa batela video o papa ezala protege na makila na mwana Yesu Masiya na komba tata mwana pe ya molimo santu amen. Bandeko na ngai mama Deline mpona ba obo kolanda nga mba liboso ngai mama Deline na zopesa ba message na chaîne oyo ya Deline Télévision mpona bandeko na biso nyonso esika bozali bolandaka yango po ete tolobaka makambo ya spiritualité eza tellement monene eza na makambo ebele surtout na temps oyo tokomi Nzambe azotalisa mabombami ezozala lisusu te oyo nyonso ezalaki ya kobombama na kuku Nzambe na biso azobimisa yango poasa yango tozopartage makambo oyo Nzambe azotalisa biso na video oyo nalingi naloba bandeko na ngai temps ekomi mabe makambo ebele na mokili oyo eza ya kobeba bandeko na ngai lelo tolobela makambo ya bopital ya bopito ya ba hopito ndenge eza ya kobeba ndeko na nga na temps oyo tokomi ozobela oza na pasi soki maladi omoni ke soki mekomi o grave mpenza makasi omoni ke na shwate obondeli nanu nsima oke na hôpital obondeli nanu la ozobondela maboka ba médecin nyonso wana o bakosimba o pe tolaka ngo na makila na Yesu Nzambe azala na yo na hôpital po mabe ezoleka ebele na betela bino na kobeta ngo pe mwa muke na suka awa makambo nga na monaka na hôpital ya na kota ko hôpital na 4 jours na saki kuna 4 ou 5 jours o na salaki wana makambo na monaka na ebisaka bino na ko répéter mwa muke apo na rappel pe na bandeko o balandaki yango te bandeko na nga temps eza kobeba nasi na miniature bozomona na tieli bino elongi ya ndeko na biso DiCaprio tieli bino elongi ya ndeko na biso frère na biso DiCaprio o toyebi ye mwana wana bon Nzambe na yoka na obenge mwana wana donc frère wana DiCaprio toyebi ndenga bandaka mwana mukie lera bandi kosala théâtre na nino na dudu na badudu o to bande kolanda badudu ngafuka le tozolanda bango na bateatre tozomona DiCaprio mwana dudu DiCaprio na linga DiCaprio makasi vraiment na bana obenge me na benga eteti lelo kolo alimbisa mikolo ekoleki na ota ekoyoka ke DiCaprio abelaki vraiment nalandaki on na banini ke abelaki na yebi tundi e poison na bai na olandela on vraiment funa luka vraiment na benga ye me kaka ba makambo ebele na benga te vraiment kolo alimbisa na lingaki vraiment makasi aza mona mobali moko to monie bo mwana na ye lera bandi ba théâtre azaki na ba 12 ans DiCaprio azaki na ba 12 ans DiCaprio si azokola na théâtre to monie période moto eko yokaki abelaki boyeboye donc aza mwana moko oyo azalaka na bitumba makasi toyeko mona lolenga akoma koteya lolenga akoma makambo na Nzambe na monoko na ye DiCaprio wana donc osanti bonzambe ezalaka kati na mwana mobali wana DiCaprio na obenge mwana papa toyebi ye mwana moke quand même toyebi ye mwana moke me akola aza papa mobimba aza na mwasi na ye abala vraiment napesi mpe mwasi ne mbote so balanda video oyo
baza na bango couple moko kitoko na sepela na bango makasi oyo bamipesi na bango na maboko ya nzambe. Nzamba mpungutulendo abatela bango, abundela bango bitumba nyonso ya butu mpe na moi, apesa bango elonga. Tomonaki mariage ya DiCaprio ndenge ezalaki, vraiment nzambe azwa lokumu mpo nango. Sikoyo mikolo eleki toyokaki ke DiCaprio abelaki. Bandeko na ngai, avant nakende kotiela bino audio makambo nzambe atalisi ngai te, atalisaki ndeko mosusu. Ndeko wana tosolane ka na YouTube na WhatsApp, pardon, tosolane ka na WhatsApp, aza moko ya bana bilembo. Donc tosolane na WhatsApp, atindela nga ba message oyo azwaka o nzambe atalisaki atindela nga. Naza ba message ebele bato batindela yango nzambe atalisi fonde na lekisaka yango pe toyokaka yango. Nde atindela nga ba message kutu miko eleki, atindaki ba message na otiela bino lelo oya makambo DiCaprio, atindaki on banda na ebite soki période ni banda période oyo DiCaprio azaki kobela, na ebite soki ti lelo azobela kaka, na ebite soki aza maladi kaka ou bien ndeni. Mais mikolo wana siko nga na yokaki na ngai yango, mais le na yokaki yango, mais na zwaki yango nanu lokolenge na zuli yango siko te. Lobi sikoyo lera atindelaki nga audio moko lobi abina nga mama de nazo préparer na banede ako préparer na sala makambo pona makambo ya hôpital, pona makambo ezoleka na bopito nazali deja na nini kosala pona makambo na monaki ona ina bise bino sikoyo ona monaki na ndoto na nga so ndoto to na obenga ngo to comprendre donc awa nde na olobela. OK, donc ezalaki na banana oyo anga après na otela bino audio pona makambo ya DiCaprio po bo comprendre. Bandeko na ngai ezalaki ka tongo moko boye, ndeko na nga abengi nga, ndeko na nga moko afanda na province abengi nga lobi na nga nde toza boye ndeko mosusu mpe ndeko na biso mpe lisusu aza na hôpital na moma oyo ana hôpital ngabi aza na hôpital o ngabi na hôpital akesani o asalaki malaise moko aza siko na hôpital ngabi ya bon asalaki malaise aza na hôpital o malaise yango ya ndeni abele o lobi akutai na ye musala ye après na ntongo le azolamuka koki te soki ndenge nini ayango abengaki bapompier bayaki bazwaki bakendaki na ye na hôpital nde toloba boye banda bakendaki na ye na hôpital na ntongo wana baoyebisa nga toza de même jour bakendaki na ye na hôpital wana nde bayebisi nga bandeko na nga naokaki kande mataki nga bien tout cas babasi oyo bandeko na ngo bolinga koyoka te makambo o message nzambe azopesa. Message nzambe apesa bolinga koyoka te. Lenga nazoloba tokendaka hôpital te na ebisi siko ndeko mosusu abenga nga bile nazoloba na bino bokendaka hôpital te bolinga koyoka te mambo nga na mona na hôpital na ebite so bino bokuta nango soki bozala ndenge nini makambo nga na mona na hôpital na ebite soki ezalaki ka fu basala nka nga ou bien ndeni me nzamba loba na nga bazosala ngo bato ebele na hôpital na moma oyo bakenda kotianga maladi oyo nazalaki nango te na betango na ba video awa bakenda kotianga maladi oyo nazalaki nango te bandeko na nga na siliki siko na oyebisa siko ndeko mosusu wana nga bi pardon na kandana na bina obenge pete na bina obenge pete nde kaka aza na ye na hôpital bongo atindi siko maloba bayebisa nga ke ana hôpital nga bina obenge pete nde azaka na hôpital wana asila na kaka kuna ndenge ake na hôpital wana me motema kaka motema sikoyo munoko elobi na obenga ye te balingi koyoka te me motema kaka nga binzambe makambo ezoleka kuna mabe makambo ezoleka na mizongisi le nazali na hôpital namonaki le nakendaka na nga urgence na obetela bino na suka makambo namonaki nde esali nga siko opasi bandeko na nga mbala moko ka le même heure wana na bandi mabondeli jeune prière mbala moko biso toprograma jeune atozali no na jeune te oyokisa ngo na 18 o bandika jeune ko banda 18 o na olia te na omela te ti lobi na tongo eza zambe oyokisa ngo moko na 16h mbala moko bika nde na zaka boyeko na omela pe mai te ta msoko ozwaka ta verre moko mai obina mai nazomela en tout cas nakomela su mai ti lobi na 9h ti lobi na 6h na omela mai te pokwa oyo nyonso mpona likambo oyo mba moko jeune prière na ngonga wana. OK,
na olia te na omela te na bondela mpona ye ndenge ake na hôpital aza na danger oyebi mpasi na nga bandeko na nga ezalaki kutu te ndenge balobi ke azwi sali malaise asali boye azongisi boye wana kuna namonaki yango eza nango eloko te akoka ofanda ne kaka bina lala mokili akalamuka nga oyokana ye bien anga oyokana ye bien akoka ozwa kaka mai so abengai nga ke na oyoka malaise naina benga bapompier bakozwa nga na ngai nao bazwa nini mai to bondela mela mai wana nga kobika na ye nga oyoka na ye bien mais lokola ye apréféré akende hôpital nga bien kende na ye hôpital mais motema na nga kaka na makambo oyo ezoleka na hôpital ya mabe makasi nakanisi oyo nga namonaki wana nga non yango soki nga nayoki ke moto ana hôpital vraiment nayokaka vraiment motema vraiment ke il faut na bondela makasi mpona ye mpo nzambe abatele na makambo ezoleka na hôpital bandeko na nga na déclaré ka jeune ya poko wana nde tolobaka jeune moko ya demi journée eyebandaka na poko wana ti lobi na ntongo na olia na nga na déclaré ka omoni bandeko na nga oyebi le yo olobi kaka ata nde siko na osala video oyo toza 18h moins oyebi ka nde naza boye na kolia te ti jour boye esalaka ndeko na moto akoso te esalaka ti jour te ti lobi obika na olia te na omela mai te kobanda 18h oyo ti lobi na 6h ndeko na nga osanti mpe atokomi 20h ata oliaki oyoki nzala oyoka maposa mai posa biloko oyo olingaka te basola biloko ya kolia ya voisin kokotela yo donc oyoka mpenza wana ezolakisaki wi na tosala gene nzambe oyoka yo ozomona nde na déclaré ka jeune na poko wana na bondeli mpona ye en tout cas na bondelaki mpona ye ma na nzambe batela ye mabe ezoleka na hôpital batela eleki nango lobi nango nde na ye kobenga en tout cas journal nabengaki ete mpona kanda nabengaki ete mpona kanda balingi koyoka te donc na sabote nde na sabote mais yo bibele bina biso bato mabe baloba maloba malamu na monoko na bango mais na kati ya mitema na bango babwaka lisuma mais biso neti nga mama Deli na koza na siliki mpo ngai emozo na siliki nalobaka omona koza na siliki na obimisa maloba mais maloba na obimisa na monoko na nga euta na motema te na oloba mpona te ya mutu wana na oloba mpo mutu wana santi ke na siliki na mabe oyo asali wana mais na motema na nga naza na bolingo na motema na nga ndeti wana nalobi na obenge te na siliki mpo ake hôpital mpo na nini nga azoloba bato bakendaka bahôpital te ye azokende hôpital mpo na nini bandeko na nga oyebi kozala na nzambo ya solo eza elengi nga mama de nde nabima boye nayebisa bino bokeba hôpital te mungu nayokaka ntina bato nde baoyoka siko nde baoyoka bongo bakolinga nga na se etrouve na hôpital bakolinga bongo basalaka bongo bakolinga baosazi mpenza ozoyoka mpe nzoto mpenza ndeti 12 na okoma te toza 11 moma nomoi nde 12 na okoma te nomoi nde na okufa me otalika nzamba mpuntulendo azali bilaka nzambe ezosimbanga nzambe natalinga bino non na ndimi teke eza mokano ya nzambe mpo ngai mokano ya nzambe na liwa naloba te eza mokano ya nzambe te ozomona obondeli kaka ozwi mai ya mapamboli ozota mai ya mapamboli obondi na mai ya mapamboli omeli ndeko na nga oyoka kimia te le même jour oyoki kimia te lobi oyoka kimia te lobi oyoki kimia te lobi kuna nzambe akogere yo okóma na eta te ke ok nga utu papa dia ye bien moko mosusu nayebi se na omwa ndeti naye nakwea me ata nakwei komeka kobengelaka ni te tikaka nalala wana yo ozoyoka babisom banda kobondela na babisom banda kobondela na babisom ti na olamuka na nga bandeko na nga tozala sœur Angèle témoin tozala na sœur Angèle na papa Didier sœur moko azalaka na ndako sœur wana ayaki mpona mabondeli ayaki na ndako ayaki mpona prière oyebi sœur wana pikela biso crise banda tozalaki baminue sœur Angèle ayebi likambo na obeta azalaki témoin banda minui mupaya apikele bino crise kaka boye akenda nga na sœur Angèle tosimbe kaka alata pantalon tolongoli ye pantalon totie makolo na mai tobandi bapriere makolo na kati ya mai priere papa Didier ye wana azobetaka nguba ayi kolamuka na 3h pendant 3h du temps tozala na ye wana alamuki ozomona c'est ça ozomona alamuki mpona ayebaki ke eza manevre monguna
manevre monguna o muta osala okende hôpital te po soki ake hôpital mabe kozala tokenda na hôpital talamuka na ye bandeko na ngai lamuka na ye ozomona nzambe aza nalobi te keboke ye ngai nakendaka hôpital na yebisa bino makila ebanda osopa na ngai na zolo sho ezalaki te fo makila na ekangama zolo penda hémorragie dududududududu ezotanga lokola azoyini na nzambe na se etrouva na hôpital esika na yako comprendre nzambe apermetaki yango nakende mpe komona makambo ezoleka na bohôpital wana mpe kokota na nga na hôpital na nde bato babika tokóma ya biso ngai na se mosusu tozalaki na ye kosambela ensemble ngai na se wana na omwa se wana na molimo azoya milimo ya biso nde etravaki na hôpital na babimisanga mbambambo mpo babimi wa moso soki totiki ye awa bato na biso tokangaki toperdre ebele ngai na se wana tokomi na biso bainfirmier tokomopesa bato batraitement totambola na pusu na biso elo nini toanda otambola nango so pusu soki nini totambola na molimo so nalaki hôpital wana non te hôpital eza mondi mosusu bandeko na nga so nalali ka na omona so nalali ka na telemi namona makambo namonaka namona nalobango na video mo wana naozongisa bino video yango naozongisa video yango mpo bozwa so rappel makambo namona na hôpital mpo bozwa makambo oserie bandeko na nga ndeko na nga wana ndenge nabondelaki mpo na ye nde après eloko nini nayaki komona namoni elekaki nango jour yango bien lobi nango mpe abengi nga nayebisi epe te ko nabondela ye mpo na yo nayebisi epe te ko nabondeli mpo na yo boye nabondeli mpe mpo ne naloti na ngai ye te elomo te namona mpe elomo te naloti na ngai ye te après 2 jours bandeko na nga après 2 jours abimi na ye mpo hôpital abengi nga ngami nabengaki je crois bonye bie bayebisi ngo ozali na hôpital okende ozaka na hôpital yango ntindo baliberaki ngai baperfisaki nga ngai bie baperfise nini yango esalaki yo nayokaki vertige wana alapwi nga bo vertige apamba okende na hôpital vraiment likolo ya vertige okesali na hôpital mpo na vertige okolala te ote aye mpe nalali nayokaki vertige yango na butu après naute mosala na ye nayoki vertige après nalali na ntongo nalamuka boye naomona su vertige kaka nasala boye vertige nazongisa boye yo namona moye te nde naya kobenga bapompier nakendaki kuna le nake kuna bamoni nga tension 16 yango baperfise nga nga bi tension 16 bon c'est normal na mutu azala na problème attention te 16 eza likolo soki mutu azala na problème attention te 16 eza likolo ndeti biso badelino ata na so na tension 16 na ozala bonne santé ozomona mpo nga nakóma na tension 19 me naki hôpital te natali mpenza boye 19 temps 19 non me nape kisi te maya mapamboli yakawa yo nde kisi nomelango ekita ozomona abi tension 16 bo tension 16 na mutu oyo abela na tension te eza vraiment mabe makasi esalaki ye donc yango esalaki vertige tension onde asilikaki moni tension ezalaka malade te tension ezwaka mutu nyonso eza na omoni mutu mosusu esengo ko oyoki nouvelle moyo esengo ekomatisa mpe tension nouvelle moko ya mawa ekomatisa mpe tension ndeti ye alobi na nga vertige yango ebandaki elaka yambaki appel moko boye makambo soleil na appel wana epesaki ekanda nga mona yebike oyo nakipe na nga ngo te boye nga be oyokaki kanda donc ikanda moto esalaki donc asilikaki makasi yango après matisaki tension yango ememaki na vertige wana ango menika mai ebele takataka mai ebele me mai botalaka oyo eza basodium fo ezala 0 quelque 1 so moni sodium déjà eza déjà na 6 eya mabe le yo ozomela mpo kiti tension eza na mungwa na kati emati sous tension mela mai ekokita nango olali pongi mpo ozala na problème attention te yake kuna nde bakende koperfuse epreuve ane bayebisi eke nde toperfuse boye moye topesa okisi ya te mpo ozala na problème attention te toperfuse oka po ekita ababimisi abimi na ye mpe hôpital akendaki na ntongo nde abengaki akendaki aki kozonga na pokwa afandaki kuna journée mba na hôpital azongai na pokwa nde lobi nango toye kosola ne bandeko na nga après 2 jours makamni namonaki après 2 jours bandeko bokoki koimagine te nalala na nga na ndoto pardon na ndoto te nalala na nga na mbetu nde toyaka osisi kobondela nalali bandeko na nga namoni ngai na bima na molimo na pumbwe ndenge bapumbwaka ndenge
bato wana pe bapumba me bango batrichaka biso biso original na biso vraiment biso original na bima na nzoto na nga nga wane na bandi kokende nayebi pe te na ke wapi nde kabino mu boyebi baotopartageaka boyebi na bima na molimo na nzoto na nga ngana na bandi kokende nakende boye naomona nake kokita na hôpital nake kokita na hôpital mona azotalanga bi oyo hôpital nakota na hôpital wana nakobatama batama nakota nazokenga binzambe na nga nayesani ana hôpital oyo nayesani nake na hôpital wana ntina kenda place moko na kati hôpital wana ondire prison moko na kati hôpital wana ondire prison na kati hôpital bandeko nakenda mbala moko nazwa ndeko na nga wana na hôpital wana na prison wana bakanga bato nazwi ndeko na nga wana na mbima na ye le na bimi na ye nde esika besprit hôpital ekomona nga babanda kolanda nga bandeko nango koimagine te nazokima na ye nazokima na ye na likono okima na ye na likono okima na ye na likono balandi moko na dépose quelque part nazongi na bundi na bato balandaki na bazoyebele pa na kimi lisusu na beti tu okuna nasali bango mo baje moko papapa nazongi na zwi ndeko na ngai na akima na ye tina ekomona ke bato babungi biso bamoni biso te do nabimisi ye na molimo na hôpital nakezongise na ndako na epu nasusumuki zambe nanga so nga mole na susumi na bi hôpital ye azalaki kuna 2 jours passé ndeni nga namoni lelo na comprendre ekute le tokutani na bandeko nde nandi koyebisa bango bandeko tozala na bango nakutani tobandi kosola na bango nde mbala moko nga na bina comprendre te ndeko na nga nayebisi bango ndeko na nga 2 jours passé azalaki na hôpital bayebisaki nga boyeboyeboye nabondela ye mpo na ye mais après na butu oyo namoni ke nakendaki kozwa ye na hôpital wana nayebi kutu te pourkui ye moto si abimaki hôpital boyeboye nzambe loko asala sœur Angèle aza na don ya explication bandoto Sœur Angèle akomprena bandoto na ndenge moko koyi koimagine te Sœur Angèle te oyebi na découvrir mosi oza na bato nzambe na boya oloka Sœur Angèle na kata video oyo nzambe na ngai Seigneur babombaka nga pe nzambe na nga me nayebi ka lenda mama Angèle alenda bakoke te bao nyonso bakoka mama Angèle te ata moke bakoke te bitumba eyaka nango me nzambe alongisaka to abalongi biso bana bilembo biso baponami do Sœur Angèle aza na likabo moko naoyebisa bino te ye mo mpe nao nayebisa likabo te me naremaka ngo so ozofanda na bato fo découvrir oyo aza na likabo nini omoni le tozosangana na ensemble ya bana nzambe il faut badon nyonso ezala ya kokoka wana ezala ya kokoka po naremaka Sœur Angèle aza na likabo moboye na olobango te mais nasi bokomprendre kasi nalobi mais nalinga naloba plus mais oyo kasi nalobi boyokaka wana donc mbala moko Sœur Angèle aye kobwaka lobi ezali molimo na ye moto etikalaki kuna na hôpital wana ozomona bubunu siku badon oyo Sœur Angèle azobimisa nzambe nanga te kosambela eza bien omoi moto so ozosambela makasi te nzambe akozala kati no makabo atia kati no ebanda kobima ozomona do ya discernement ya bandoto oyebi nga mo mama Deline nazalaki na ide te nga mo journée mobimba nga mo na bikoma na koki okezwa ye na hôpital ye esa bimaki na hôpital elakisi nini naomona te lepi nayebisi bato tozali na bango abi nga mdi ye mti abimai na hôpital mais na butu na ke kuna bonde na bundi nga mikolo na molimo na oza na kanda moko na molimo kanda moko do ozokima no bato baolanda okima mbamo kanda esali na bombi mutu nakendeki kozwa na baluki nake kobunda bole na obunda makofi nange ezala lokwa babeton puku bitumba mpenza ozomona bamonaki ya bango makambo eloba na nzambe dozomona Sœur Angèle alobi abwaki alobi ezalaki lokwa likabo wana eza kati na ye le kaka abwaki mbamona motema na nga nazwi réponse alobi na nga bi mama Deline ezalaki ndenge akendaki hôpital wana
ndenge akendaki hôpital yo ozomoni ye abimaki me nzoto kaka moto ebimaki molimo na ye etikalaki na hôpital molimo na ye etikalaki na hôpital do bakangaki ye na prison spirituelle yo na ekokope ngai bia yango place nakendeki kozwa ezalaki vraiment lokola prison bakanga bato ebeye kuna nga nazwi kaka ndeko na nga nazwi kaka ndeko na nga yango ndeko mona bilembo bondelaka mpona bandeko na yo libotano ekobika na nzela na yo monguna satan azolinga boma bato mosusu le etan nano ekoki te mutu akobongwa ne motema dans quelques mois dans quelques années me ye alingi ye akufa lelo me le yo mwana elembo ozobondela mpo na yo ozotambwa na kobanga nzambe ozobondela mpo na na nzambe ozwa ndeko nzambe apermettre ta kufa obanda kokangola bandeko na yo na makambo ebele soki liwe ekokota kati na ndeko no ezala volonté nzambe eza volonté banguna te mpo yo obondelaka le bible elobi na biso moko kati na libota andimeli nzambe na biso andimeli kolo yesu lokola mokonzi mpe mobikisi abiki ye na libota na ye yokanisi yo na libota no bobiki nasali te le yo ozobondela yo tambola na obanga nzambe okima masumu ozobondela mabondeli na yo mpona libota no mpona bandeko na yo ndeko na nga ekokokisama Sœur Angela ebisenga bi mama Deline molimo na yende mutetikalaki na prison wana ndenge ye abimaki na ye kaka hôpital ezalaki nzoto na ye kaka molimo na ye nde etikalaki kuna esika nafandaki nenga na bio yangwane apres na bandi koresitone nga na bi wi donc engaki ezala bandeko na nga yango mona mutu mosusu na vi na yo okomaka lelo hôpital lobi hôpital nzoka molimo na yo se tika na hôpital ozaka na prison hôpital yango nokomona okozala kaka mutaba hôpital po molimo na yo etikala na kati hôpital wana ozomona molimo no etika na hôpital nde yango molimo ndeko na nge etikalaki na hôpital donc alinga kozala muta bamaladi donc ndako ne ya kolala elinga ezala na hôpital ango aza su na kimia te na sante na ye ango aza su na kimia te ango bando ozala tout le temps na hôpital wana tout le temps na hôpital yango biso bato tobondelaka tozwi sujet de prière yona yebisa bino basujet de prière tobondelaka nango eza makambo tokutanaka nango tozwi sujet de prière tobanda kobimisa milimo na biso na bohôpital oyo etotikala soki molimo na nge etika na hôpital moko na kombo na Yesu ebima na hôpital wana molimo mwana na nga so etika na hôpital ebima na hôpital okota na mwana hôpital mbala liboso molimo mwana etika na hôpital wana okenda obota mwana obimi nzoko molimo mwana etika na hôpital yango tout le temps ozaka ba rendez-vous na hôpital tout le temps na hôpital tout le temps maladi muke oza toujours faut kenda ka hôpital po molimo wana lere etikala kuna bazo déclarer fa belaka ozomona do yango nde ekomelaki ndeko na nga me na bolingo na ye nzambe na bolingo na ye lokwa na bondelaki mpo na ye na motema moko nde na ye komona après 2 jours nake kozwa ye na hôpital wana kuna bondeli mpo na ye te jour wana na bondeli mpo na ye te na bondeli na nga normal nde tobondelaka na biso kaka nde esika nakendaki kozwa molimo na ye oyo etikalaki na hôpital wana bandeko bozoka omona makambo ezoleka na mokili oyo makambo ya molimo ezali tonegijaka yango te yango le ozobondela yeba makambo oyo koloba récupérer molimo na na hôpital bima nazobima na hôpital ozaki na hôpital obelaki oza na hôpital lere ozobima balobi ozobima loba nzambe nazobima na nga nde nayelaki nde nazobima nga nayaki koluka lobiko nayaki apona tikala libela te bayebisa biso banda tozala bayamike balobaki hôpital eza mbeto hôpital eza mbeto aolala te hôpital eza ndako na yo te eza ndako aolala te eza ndako no te eza place oyo bato bakendaka ozongi sikoyo bango bakomi kozwa biso milimo na biso ekomi kotika na hôpital eza bien te ozomona do na bohôpital wana milimo na biso ezotikalaka kuna le molimo no ekotikala kuna okomaka muta le ya nyonso hôpital le ozokoma le ya nyonso hôpital nge elobaki okomi maladi okomi muta maladi okomi kobelabela ya mibale
bazoke kotia biso bamaladi oyo tozalaki nango te na hôpital. Oke na maladi mosusu bango bazwi batie osu maladi mosusu oyo ozalaki no nango te. Yango bazosala bato kuna. Lero oke na maladi wana ozwi maladi wana oyo bango bakotia oyo na molimo mpe na mosuni batie oyo maladi mingi ezala na molimo mposo na molimo balongi oyo te bakoka kosala boye na mabe na kimosuni te. Donc na molimo batie oyo maladi oyo ozalaki nango te. Maladi wana ekomema o mpe ntina liwa po bayebi biti oyo batieli oyo maladi wana. Ozomona soit neka bakangaki deya molimo na yo kuna batie oyo mpe mbamo maladi po ozalaka tout le temps na hôpital. Ya misato bazokomisa bato ba homosexuel na hôpital. Na hôpital bazokomisa bato ba homosexuel. Nga namonaki yango na oyebisa bino, namonaki yango ba ange moko aye wana aye na tonga moko wana fala tianga alobi ke ezali po le bango le nakendaki hôpital. Le nakendaki hôpital. Tokende na likambo ya DiCaprio, tokende na likambo ya DiCaprio. DiCaprio ndenga azalaki na hôpital wana, ser na biso amonaki. Mutu akolanda video oyo yebi DiCaprio tindela ye video oyo atala, ayeba ndenga kobondela. Ayeba a récupérer o ayeba yibi na hôpital wana. Ba yibi ye ya motuya oyo ye moko ayebi te. Ndamba ayi kotalisa ser na biso aza na mboka nini? Na Angleterre. Angleterre to na France awa. Na ebosani mboka azali nde atalisi ye nde atindelaki nga audio o banda DiCaprio azalaki na hôpital. Dole DiCaprio azalaki na hôpital wana bandeko na ngai na ba hôpital akotaki wana eza na hôpital o akotaki bayibaki ye quelque chose toyoka yango toyoka ye comme ça bona zonga na continuer koloba si tokokisa ata mwa 40 minutes na kata na nga yango. Bonsoir Maman Deline. Maman Isabelle, nga na photo te. Na photo te. Maman, nalandi ba video oyo tili biso na mkola lelo. Ya les trans. Donc nawe ya mondele, nawe ya ndeko na biso mobali ngalo bipo na biloko. Buza na otie. Mkola wana tango kolobaki ninge sata zo ninga kukwesa yo. Na ninga zo ninga kukwesa ona sa pongi nawo. Napenda nalanda ki audio wana. Tango nalandi yango na butu siko na bondele na mokili mobi. Makalinzana. Makambo ezo mona na mokili. Tala boye na boneli na ye komona neti église moko boye balati bilamba ya rouge. Siko bato baokota bazoya neti baza na maladi bazokota nga siko nazoloba ngapi siko namoni lokola DiCaprio bayibi ye akoti na hôpital wana bayibi ye sapato. Nga siko nazoloba bozongisa sapato ya bato ya DiCaprio boyibi. Bozongisa sapato na ye, ngana siko nazoninga na ye bangabe. Yango oyo église ndenge nini oyo bie hôpital eza nini yango? Habi me ndenge nini bato balati bilamba ya rouge, bato bazokota na kati kuna na yebi te soki eloko nini bazosala bango kuna na kati. Me bato ndenge bakotaki kaka ndenge bazobimela, ndenge bakotelaki kaka ndenge bazobimela ngabe. Me siko eloko nini bazosala awa na kati. Mala moko na boni moko nga siko nazokende mpona bondela mpona oyo akweyaki na mabele wana. Tango nazopusa na mpona bandaka kobondela boye natala moko ya mwana mwasi aye komatela ye na kote ya biso bana basi amateli ye lokola avandili ye na makolo na ye asaleli ye makambo lokola ndenge kaka mibali ndenge kaka ezalaka mwasi na mobali. Nga lelobi yango likambo nini oyo nazomona awa ndenge nini okokosalela moninga no mwasi boye. Donc mama Adeline asali vraiment tant so okoko yoka ngopo na bana. Donc asali vraiment donc ndenge kaka ezalelaka mobali soki donc ngabe ndenge nini yo mwana mwasi makambo ya bana mibali oyo ekoko bima na nzoto mobali ezobima na yo mwana mwasi ndenge nini ba posa ya nzoto boyo koma na point ya kozala lokola mobali ndenge azalelaka na mwasi na ye. Donc basemance kana nde na koloba donc on dirait kaka donc mobali ngana lebi non boye makambo bino bosala makambo bino bozosala tango na bino ezali nde nalobaki ngabi tango na bino ezali natala bango nyonso balimwe ngana lobi ngana ndenge na yebe eloko nini bosalaka awa na ndako oyo
bango nyonso badimwe nazolobisa moko na mwa alingi tokotalanga te banda agunzamaki kaka azosala makambo na ye alingi kotalanga te ngabi yo olingi kotalanga te me tozoyeba makambo na bino kala te makambo na bino ekoyeba na ndenge bozosalaka bato ndoto nalotaki yango wana. Merci mama Adeline. Bandeko nanga boyoki alobi boye ala abande ko bondela bondeli mukolo na pesaki message moko alandaki on après na kotaki prière abondeli nde amoni azolota ndoto ake place moko place on batu balataki bilamba ya noir rouge bateni on ezaka bateni ya mabe bateni ya ba franc maçon bateni ya bato bakaba juif bateni ya bato wana kaka ya otoyebi wana ba science okit do bateni na bango yango wana do balataki bateni wana après amoni bango na ndako moko onde église moko ondire na ndako moko ondire hôpital na kati hôpital wana amoni DiCaprio azalaki wana kati hôpital wana ale après sikoyo amoni batongo bayibi DiCaprio sapatu na ye bayibi DiCaprio sapatu na ye koyiba bayibi DiCaprio sapatu na ye nde aye komona batu mususu bazi mwana mwasi moko alalaki mwana mwasi mususu aye amateli abandi kosala ye kozala na ye lokola mwasi na mobali me ezalaki mwasi basi na basi nde ye abandi koloba na bomakambo bozosala boye ndeni azoyebisa bato bayibaki DiCaprio sapatu bozongisa sapatu ya DiCaprio boyibi azoreklame sapatu ya DiCaprio ale aye komona sikoyo bato wana nde yango bomoni makambo o mwa moso amonaki mama na biso na otanga kombo nete na mte na tanga Isabelle kombo na mama Isa oya amonaki ozomona donc makambo mama Isa amonaki eza makambo ezosala meza réalité donc mpona ndeko na biso DiCaprio soka kolanda video oyo alukata jour moko asala 3 jours ya mabondeli abondela na mabondeli na ye abondela réclamer oyo nyonso bayibi ya ye sapatu eza eloko monene na molimo tolataka basapatu yango sapatu esalaka ke na molimo moto alati sapatu yango esali makasi ya kote ya liloba nzambe yango kosali makasi ya evangelisation eza zeli ya makambo ya nzambe le bayibi oyo deja sapatu eza bien te ozomona do a récupérer étoile na ye o bayibi na hôpital a récupérer o nyonso ya ye bayibi na hôpital wana baza bato ba science okiti bakoti na hôpital do tozomona na biso ke eza hôpital tomona ngo ba hôpitaux mais eza su ba hôpitaux te eza bandako na bango ba église na bango wana ozomona eza ba église na bango ndenge mama biso oti komona bandeko na nga tozala mayele tant oyo eza tant ya kozala te kaka lokola ka bongo te okota hôpital bayibi oyo ayedo DiCaprio soko kolanda nga bondela kota mabondeli moko ata ya 3 jours obondela na hôpital nyonso yokotaki déclaré malobaloba soki natikali kuna na molimo nabima na hôpital wana na prison ya hôpital na kozala te nabima déclaré maloba loba penza ke o nyonso bayibi nga na temps o nazaki na maladi na ndoko ke na hôpital maboko nyonso mabe esimbaki nga o yibaki eloko moko kati na bomoi na nga étoile na nga ba chance na nga ba don na nga o nyonso puissance nyonso bayibi yanga ezongela nga bandako récupérer yango récupérer on sala jeune 3 jours bandeko nanga ezaka pona DiCaprio te pona bino pe bato muso bolanda ngo bokotaki hôpital nga na mona ino hôpital na ebisa bino nakenda ino hôpital po tension e matenga makasi pendant 2 semaines nazaka tension makasi na kiparango te na kiparango te nzambe pa biko melakisi te nazo kompete nzambe bikisanga nazo bika pete tension elekai makasi nde eyaki kosala ke naliaka makaba mungu wana esanga makambo ok so na tension ko mata ko liaka bloka makaba mungu te okolia no bloko eza na mungu me makaba mungu akolia te eza mabe makasi ekatinga siko musisa na zolo makile bandi ko mana zolo moko taka makile zo sopa na lokola mai bande konanga ngam to na lobaki de yake nga kuto bopita wana kuto nanu kutu na yoki te ke mama bezo le kan hôpital ya wana nanu na yebi yango te mais vraiment nazaki vraiment convaincu ya okende hôpital te ya hôpital te mais wana nanu na yoki na ngate ko mabezo le kan hôpital en tout cas na yebaki na ngate na yebite
quand à partir du confinement de toyoka kaka na confinement bando boma batu na hôpital toyebi ke wana ezalaki po na maladie ndenge ezalaki mais ya boye na yebaki na nte mais makila tellement bande ko mananda olinga pe kutu mamba hôpital te ko kenda hôpital makila ezokulenga kuku wana kuna na yebi ba vérité belé to ezoleka na hôpital lelo makila premier jour ebimi deuxième jour ko ezalaki ko fo okanga zolo boy fo kanga zolo boy so kangi zolo après et stoppé après ndambe ezaki pasi bande konanga à la presse ko zolo koma pe ko swanga te mana kanga ki mingi makile bimaki pe ebele mona tiki onka wana ezo bima na on filmer na akoto ma filmer nyonso na filmer nga bisera jele na benga sera jele na pel video nga bitala makilo de sera jabi non ezanini tala makila koko mosu na lembi zolo kanga zolo ezobima mingi zolo ezoswa na tika ba papier na se wana na tika boy makila ezobima après mona eko kanzanga non makilo nde na obi ebima ngebele boy na tika on pe ezobima po zolo ezoswa na ya osila makila yango funa ke na hôpital bakanga na bengi papa de na musala ngabi papa dide makilango ezobimaka moko etiki ezozonga susu ezongi troisième ou quatrième jour je crois nde papa de habité ade tokende kasi hôpital nde tobondelaki na papa de akati musala ye azwinga aketikanga na urgence tokomaki na urgence wana bandeko na nga bayambinga na oloba ngo na mokuse mposi na betango na badetail bayambinga na urgence wana makile ezotanga nga bayambai nga noki po nde namoni mulongo bato ebele na urgence wana ngabi na kompe kosala ngo na nkoko makila nsiko soko kangi zolo à la presse ko lero fongola zolo ekanga message ko bakayu so bakayu o ezakana esali siko ekanga mie ale na obendo ngo buti ezobima lokola foi ko ezobima ka mwa bato nyonso baotala nga kaka ale mona tiki onka ne bando tanga nde esika bakobenga na rumela ete pas même 10 minutes nde baikobenga nga bakotinga na kati kokota pe na kotaki na kati kuna nde mbala moko na kutani na médecin bande ka boyebi ba urgence nde ezaka batenga na pièce moko wana batenga na mbetu na kutani na médecin wana azaki très gentil nde ayebisinga ke makile ezotanga o na zolo pona nga nayokaki solo moko boye ya produit moko boye nga sikole solo wana ebetenga na zolo natiaki boye nde après nakanisaki ke yango moto esalinga ndenge wana mais nakota mpe déjà na internet nayoka namona eke tension mpe esalaka bongo stress mpe bamambo ebele stress mpe esalaka ndenge wana bandeko na ngai nde esika naye le nakomi na hôpital wana namoni médecin ayambinga très bien des aka médecin yeyo infirmier moko ayambinga l'air infirmier wana ayambinga to bandi azaki très gentil vraiment très gentil nga na loba hôpital ya France baza Argentine te Angleterre gentil makasi mais mukolo na mona vraiment bazaki gentil nde bayambinga wana to bandi sola na bango médecin pa ye aye kokutana nga wana makila nde ezotanga ngana nde ayebisinga batali tension na nga ezaki vraiment likolo tension ezaki likolo nde après balobi na nga ke eza tension te esalinga ndenge wana abeza nango grave te na kotia eloko moko boye na kokanga o zolo eloko moko boye ya libaya ezali libaya ezali lokwa libaya kaka mo lokwa libaya kaka nayebi nde na explike te na okotiongo na zolo yango nde ekokanga yo makila wana me ofanda nango ti lelo nde toza boye tozalaki so mpe jeudi na bosani okende nango ntina ndako kaka ndenge wana akotisinga akotisa ngai eloko na zolo akotiongo na kati ya zolo boye apres singa moko eza wana ekangaka lokwa mpe periode tolata bamaske naolataka maske singa siko wana ekoti eloko wana ezali libaya ezali mezika lokola boye akotisi na kati ya zolo nanga ntina kati eke kokanga siko place musisa oyo ezobimisa makila ale après singa moko etikala awa bona mokuse nakenda badetail wana nyonso te nayebi te pourkui na okota badetail wana donc après naozonga lundi nazonga wana mpo balongola yango te journée wana nakende après namelakisa tension ekita bongo balongola ngai yango nazonga fo ya lundi balongola ngai yango okenga eno okendeki na ozana nga be ozana nka bongo bakotisanga eloko wana
bandeko na nga médecin apesi nga kisi moko comprimé moko mibale na meli le na meli yango après 2 heures du temps baye kotala ngai 1 heure du temps baye kotala nga tension na ngai ekiti ekomi na 16 et pourtant tension ezalaki ba 18 likolo kuna le ekiti ekomi na 16 mbamwa bi félicitation tension no mpe ezokita ayebisi infirmier wana abi bakisele lisusu comprimé moko lisusu comme ça ekita soki ka tension ekomi na 15 nde tolibere soki ekomi na 15 te moye tolibere ye eza te tension efo ekoma na 15 bandeko na nga talaka na 1 heure du temps tension na ngai ezalaki ba 18 et quelque ba 19 ekiti mbala moko na 16 bazozela sikoyo ekita na 15 yango bapesi nga su comprimé mosusu nabakisa lisusu namela ekitisa su tension wana bongo balibere nga oyebi ke lelo na meli comprimé wana moko ole sikoyo tension ekita ndenge ekitaki na 16 tension na ngai emati su 17 bakamwe na médecin ya kamwe tension moto bande kokita emati su 17 bwendeni bakomi kotuna nga lokwa bamoni nga na telefone naosola na nga babi osango nini ozwi likambo nini oyoki boyeboye ndeni tension ekitaki omeli su kisi boye fale ekita lisu memati nzoka nde apartir ya wana monguna bandi kosala bandeko nango moni na bohôpital eza na bakamera caché bakamera wana ezotravaille na biloko moko ndeti eza ba système moko eyebi bato abiba na bilembo le bazoya wana le yo oza na étoile oza mwana elembo okoti place wana caméra deja ezomona ozomona bayebi deya batie deja ngongeleli ndaka mutu tolukaka yeyo don ndenge ye wana akobima boye te fu bosala makambo toza na posa tosala kati na bato nde siko bamonaki siko ngai bayebi ke bamonaki étoile bamonaki peke na mwana elembo bamoni ke batoto oluka na bohôpital bango yo yango yo mwana elembo ozolanda nga bondelaka bamaladi eza misika na biso surtout bamaladi oyo ekomemaka biso na hôpital eza mosika na biso bondelaka bato wana baya mabe baoluka biso toke ekweya na maboko na bango mpo basala biso mabe ozomona me bazomona mpe oyo bango makambo na nga mpenda bazwaki bamonaki adresse ya mabe soki badétruisa bana bilembo ebele kuna na nga bamona nde bango bato bakomaki kozala détruit bango nde bakomaki kozala détruit bandeko na nga naye kofanda wana ti après lokola balobaki ti pokwa soki tension ekiti te docteur wana ke abinga na kei na ngai lokola tension ezo emati lisusu en tout cas fo batia o perfusion bazwi mai bandi kozongisa nga docteur wana bi botalaki tension chaque 30 minutes chaque 30 ou 20 minutes botala tension soki bomoni ka tension ekomi na 15 abima tension mpe boyi kokoma na 15 donc wana sikosi bamanipule nazosambela nzambela nga tension ekita ata na 15 14 bakamwa na bima mais lokola bazalaki deja bamanipulaki yango mpi nzambe apermetaki yango mpo bamonake bana nyonso bilembo basimbaka te po tamsu mutu moko azalaki na hôpital wana abika na nzela na nga na betela bino lolenge bato babikaki kuna bandeko na ngai nde ekokoma tension eboyi kokita batenga mai babaki kaka soki 20 heures ebeti urgence wana bakokanga place wana donc bamona matina bapavion bapesi ngai chambre mbamo eza lokola nakomi hospitalisé tension eboyi kokita batienga perfusion baotala tension eboyi kokita ti 20 heures tension eboyi kokita nazalaki oblige siko namata na chambre baye kozwa nga batienga bapesi nga na bachambre bakenda nga na pavion moko kuna na pavion na nake kokuta bainfirmier bazalaki wana kokoma nakomi wana na bainfirmier na pavion wana bato bazalaki na urgence bamemi nga kuna baexplike bapesi badossier na nga makambo nyonso nde après bapesi nga mbetu na place wana nabetaki oyo nakoki kobeta wana ndenge nakutaki mwa mwasi moko efaya azala na mbetu wana me ayaki su te do elekaki ekokaki koleka wana bandeko na ngai nde nayaki wana na butu wana kaka leka na zwi chambre wana tension na ngai ekokita na 13 tension na ngai lekiti na 13 bakati nga mai avant na tension na ngai ekita na 13 infirmier moko ayaki abandi kokoma oza na document nini oza na nini azotuna nga mambo ebebe nga muna ndo mona nde eza importance te mambo mwa mwasi azotuna nga ande nalia bona yebi te eza mosala na bango atuni nga mambo ebele wana alapres eloko nini ayaki koleka bandeko na mona boye infirmier wana nanu andi ko atuna nga bi oza na mutu oyo akoyela bilamba awa
ngabi obayela nga bilambo bayelo biloko na anga biloko ni baya nango bilamba na yo biloko na mike ngabi poani bayela nga biloko bilamba na nga abina nga po yo yaki na urgence yaki kama bo pamba mais loko okomi hospitalisé il faut ozala na bilamba na yo o banda kolata banini bo ngabi tititi nga na koti hôpital te nga na obima na nga lobi kana obima bi non obima te ndenge ozana okoti hôpital nga bi tititi na koti hôpital te abi ndeni yo ke lobo koti hôpital te nga na bi te na koti hôpital te po ngai na yebi ke na yaki ka po tension na nga ezaki likolo na moment o pe tension na nga wana kuto ndire tension pe saki déjà sekitaki nango pe nga bitala kuto tension na nga sekiti nango alobi abi te awo ezalaka bongo tension pe ezalaka omona ekiti emati nango ekiti emati esalaka bongo ekoyi pe komata so nga biyangi komata te yanga ka nde ekiti bo ekiti nango emata nango lisu te nde mbala moko bandeko na nga na mokuse infirmier wana na ye koyoka ye ese loko mo discussion moka ngo no comprendre kangamka alobi na nga bi de toute de façon awa patient ye moko a decidaka te muta kataka maka et d'ailleurs kutu muta kata makam awa eza médecin nde muta kataka makambo et puis na façon nga zolobela ngo do ya orgueil moko ande médecin muta kata azai mutu mwindu infirmier wana abi ande docteur muta kataka makambo eza patient ye mote muta kataka makambo docteur kato otala kasi lobila docteur koya aseki abimi bande konanga abimi le ngali to ya molimo efungwami na bandi koyoka mwana mwasi wana azoloba alobi ke elle dit que elle ne veut pas ngana mbamona kamwe ngabi do alobi ke azoyebisa bato do na izoyoka azosola ndeti na telefone na yoki na lito ya molimo azoyebisa azoloba abike alobi ke alingi na ye te do na yeko comprendre ke makambo ya bande ko banga bande ko nanga ya ona sala video na bato ndima bindima te kondima bindima tata docteur alobi no madame moza na cancer bato babika to binga na obika na oza na cancer bi docteur nga na ndimi na cancer yango te na ndimi na te mbasima le bo sala bezeme na ndimi te ke ebima cancer yango ko uta bongo bato mso euta abi me nga naza lokwa bango te foko boya ke lo banka msusu soko ndimi yango kaka ekokisami na vinao ngale na ipoto sika le na ipoto biso tokota kake le na ipoto sika na sola na koko na biso abinanga mamanganzi zala kimia koza mobu te poside ali na tomboka nga bisida ni na oyo zolukela nga yo binga na za mobulu poko zo pisa nga conseil bo na lela na tomboka na telefone ti baboto yanga telefone après bane nzamba yebisi nga be monika soko ndimaka ezaki molimo na nga mte tombokaki ozomona nzamba nanga soko ndimaka kaka le bapesa ki yo conseil wana koko na opesa conseil ke ezala mayele kozala mobulu te po side yali soko olobaki koko na yoki merci pas side ningaki kota mais le oboyaki mpe yango eboyaki yango mpe omoni mpe ke ekotaki te ale yango soko bayaki soko kotianga cancer na libele ozomona bayaki soko kotianga cancer na libele ozomona siko biloko yango nzamba bi yango batiaki siko cancer po side esimbaki te ale bayi kotia siko cancer na libele cancer wana siko ekotaki po maloba mpe kanga mona loba bakanika maloba na bazwi cancer batie me nzambe na bolingo na bikisaka ozomona doki yango wana bandeko na ngai tozala mayele tobondelaka oki mutu pasi oki nzoto pasi ate makasi bondela loba nzambe kotika nga te epi bondela mabonde no po emata po mabonde ya bato ebele emataka nango te mabonde fo osulisaka na kombo tata mwana mpe molimo santo ezomata soko ozosulisaka na kombo na yesu emata so oza na bitumba mingi te so oza na bitumba bato wana mbala moko bakreye yesu na bango bando oyamba siko mabondeli na osuka wapi siko mama pamboli oza mama pamboli ofanti mama pamboli na ndako entre ta bato ebeye baobika na mama pamboli yo oza mama pamboli malade eyeli yo na mbango na hôpital mpo ni omemi mama pamboli te okoti mpo hôpital omemi mama pamboli na hôpital te mpo nani biso bana bilembo lero ozokenda ta omoni ke pasi eleki makasi nake ko hôpital yo wana na fwano na mama pamboli kolo yesu masiya papa kimbango zala na nga na mama pamboli yo wana makamba biso tokoma système mo pona l'exemple non makamba nde tokoma otio na nina spray wana pendo pompe onka paka zambe
ça je la kenda rendez-vous mo boy ka kokota okota na ma kamba na zo pomper na cha zo lo ba maloba zo pomper ngabi boyo lo ba mo se ko sai na biso ba cérémonie abo ndenge nini c'est ça ozomona na kopekso na pomper ma kamba na nzoto na te ma kamba pardon na ba ma pambo ma kamba ozomona ndo bandeko nanga yango wana nzambe aza na biso nzambe asunga biso omoni mutu azokende Kinshasa azoke kamba tinda loba boyelanga ta maya kamba moke kosunga o po kala te bamaladi bakisi eza deya ya obeba tolobea likambo bakisi leo nalobelaki likambo ya nini après na hôpital wana bayaki kotianga oyo namoni na hôpital nakata na mokuse mposi na loba ngo nazongisela bino video yango baobolanda ete bomona ngo nazongisa video yango ka semaine donc ezalaki sikoyo bandeko na nga baye sikoyo kotianga nazobunda omoni bateni nyonso différent oyo eza na hôpital wana bandoki bayali bato malamu mpe bayali nazobunda na eza bato oyo bayakaka koservi biloko kolia na bato bayaka kosala nettoyage bango nyonso bitumba na bitumba do namonaki yango ekokaki komona batiaki nga siko maladi ya motema docteur sikoyo lobi nango docteur elera ye docteur alobi na ngai ke ndenge oza na pokomela asukisa tension te pourkui atomboki lere azotomboka yo ozokanisa azosala ngo mpona bien na nga abi omoni ndenge oza na kolibere na hôpital oyo te soki motema no eza bien te soki ka maladi ebimi na motema no nga eza problème ya motema te nayebisi médecin nga abimi nga eza problème ya motema te abi ndenge omelaka kisa tension te fo oza na problème ya motema nga abi nga eza problème ya motema te o nzambe na likambo nzambe na ngai elaki makambo ya makila na nzolo ekomi nga makambo ya tension motema subo ndeni abi soki motema na yo na osala ba examen général soki motema na yo kaka eza na problème yebake na kolibere yo te na kolibere o ti moko nyonso yo kobonga soki obongi te kotikala ana hôpital nga binzambe seigneur nga nazokomimona nzoto makasi boye natika na hôpital papa na hôpital na osala bavideo ndenge na kati hôpital awa bavideo na osala ndenge nini nzambe nango makambo na mwa docteur alobi akolibere ngai te esamba na 2022 je crois 2022 na juin na mai juin docteur alobi akolibere ngai te po motema na nga ndobi ngaza malade ya motema tabi ese yo omoni deja nga na kosala ba examen général bazwa makila no baotala bakokeka oti radio mobwe na motema takataka batala soki ka problème eza na motema no okoti hôpital na kolibere oti moko nyonso yo okoma bien ngabi nzambe oyebi ke soki oyo eza na connaissance to olobaki docteur oyo alingi nga abi soki motema nange eza mabe atraite nga na otikala na hôpital ti moko nyonso motema nange ekobonga estce ye nde moto aza sike motema yango ekobonga lere wana na hôpital yango combien de mois na kosala omoni bato mosusu bandako to hôpital bandeko na nga ewumelaki te nzambe na ngai lobi nango na buton journaux na bondeli makasi baya kozwa makila baya kosala baexe bamemangani muta ye te baye te lobi na butu nango bademon bazo namona bademon na misu na nga ya sorti na sorti oyo bazoya na hôpital wana bazokota a partir ya minuit ti ba 3h quelque ti ba 3h 4h bademon ya sorti na sorti namona de mama batelema na porte ya chambre na nga batelema na porte ya chambre wana bandeko na nga de mama do nayebaka ekoki kozala swati mama na nga na mama mwilu swati mama na nga na mama mwilu swati mama kipavita na mama mwilu do namona de mama me bilongi na bango na lamuka nango te batelema na porte boye bademole bazoya bazomenase baoyebisa bango bakokuta okota awa batindi biso na chambre oyo bango babi bokota te bazodisite na porte discussion bademo ya sorti ya banyama ya sorti ya bato premier tour baye badisite baleki deuxième tour do ya basorti ebele na belebele na basorti ya bato na bato mpe lokola nga na yo bazoya tokota awa towana mposa tokota awa bayebisi biso fu toya a na chambre oyo bango babi bokokota awa te mpo moto aza aza bandeko na nga so okoti hôpital baange batelemaka na bazoprotege yo mais à condition ozala moto otambola na obanga nzambe mpo osambela nzambe ya solo. Après tellement namonaki bazokotungisa ba mama mingi
na porte wana bazotungisa bango bandeko na ngai esika nazali na mbeto na telemi na molimo nga bitala baomonela nga nga molimo nazala yanke moko non te nga bi baomonela nga mpo bamoni nga nalali na mbeto mpo bamoni nga nalali na mbeto na telemi nga mpe nakomi na porte wana tokomi 3 mama na porte nga na de mama totelemi siko bato oyo bademo oyo bazoya so bayi babi batindi biso na chambre batindi biso na chambre ale omona biso soko totelemi mopanzi mo batali na chambre oyo bamoni mutu te mo babi mais mutu aza te na chambre toleka na biso mo esiko mosusu atuni mais pourquoi mutu aza te mais bango baokengela mo teke bango misato bazokengela mutu na chambre bazokengela mutu oyo aza na chambre wana bazogarde mutu oyo aza na chambre mais mosusu abi mutu aza na ye te mo mpenza